Nabino Bandeko Batali, parce que ça doit faire maintenant 4 ou 5 mois Congo Nabiso, comme je le dis souvent, Congo Nabiso, les émissions Oyo, Toyambela Rabino, Congolais Nyonso, domaine Nyonso et la vie. Pendant la Xabino, Congo, ma cuivre kakate, Congo, ma diamant kakate, Congo, ma personnalité. Pendant mon colalé, Toyambela Moutoumoko Oyo, Azali vraiment motuya kolanisa mapenza na makambo ya salema na mboka na biso, surtout na wetali politique, parce que toyebi ke politique za dominé kaka na sorti ya gouvernement ya mwana mboka Bruno Tshibalate, et za dominé aussi pe na obsèque ya feu président ya rassemblement ya conseil des sages ya rassemblement pe président ya UDPS le patriarche Etienne Tshisekedi wa Mulumba Oyo. La dernière nouvelle, famille peut partir, mais qu'on rappelait la bateau des corps et qu'on y a laissé sous les 12 ou le tenir cela qui est prévu, bah qu'on paie ça date où et qu'on y a bah qu'on fixe opinion politique, opinion nationale pas internationale la date ni les corps on est qu'on y a cassé. Mais selon on a un autre comment on développer les loyaux, la carte y a IDPS, la carte y a famille, ma cambozo tambola n'engeni ni elle qu'on n'est comme il faut bouger pour tout y est bâti. Pour ça qui peut informer à travers l'émission qui va travailler banda qui déjà n'engue architecte wana va interpeller qui est au niveau à la police va boto là qui moins bon au moins 32 000 euros moins ni mais Moussa les a stoppé dans Gambouya siège IDPS na 11e risque va travailler pour ça les mais nous stoppé gouvernement le but yo kanana nous bango pe bouignon sont en train de lukatoye bango na mokolo le l'émission yo. Tout ça représenté pour Nabino Namokola. Le Toyambi Bongo pour Nabino Mwanamoka Aimé Mulumba. Ou Azali Bongo cadre. Il y a UDPS. Azali Pé membre de la Fédération UDPS Afrique du Sud. Il y a Moutouya Pé Azali neveu. Il y a président Etienne Tshisekedi de Mulumba. Donc il faut que le Bagazali cousin. Il y a actuel président. Il y a rassemblement Félix Tshisekedi. Où la Congo Mikolo Bazaro Benga est le ranger. Le ranger, pourquoi? Il a toujours une opération à Makasi, surtout pour la combattre là. Mboka Naye, Kosenga, application à corps, il y a Saint-Sylvestre, et ça, les mana Nenge Oyo. Esprit, la lettre, Zali Kosenga. Bonsoir, mon ami. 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 Bonsoir, batu bakoma eko bonga mabande ko mususu nazaki na coup de fil moko ya bango kutu ezaka ka ba membre ya parti te mais bana mboka na intérêt ba senga sala ki sensibilisation moko makasi ou déjà partir ya fin ya semaine passée ba lancer ki opération moko opération linalala ba kabola ki ango bango moko na ba famille donc ba lika ki na chaque parcelle. Parce que j'ai apprécié vraiment le geste de la bande de Boutembo. Parce que je vis les images. Parce que je suis venu à la bande de Boutembo. Je suis venu à la bande de Boutembo. Mais je suis honoré à la bande de Tshisekedi. Mais pourquoi échanger les sous-sous? Les Cambouli sont les collègues. Est-ce que la famille est partie pour les Cambouli? Est-ce que la famille est partie du gouvernement pour les Cambouli? Les Cambouli ont permis que les Corouana aient les sous-sous. Merci mingi mwana mboka trésor na ndengo ya mbingai na émission na yo yambo to banda masolo naza kopesa mbote na balandi nyoso oyo bazali kolanda biso epai nyoso bokutami mbote na bino nyoso bana Congo oyo balingaka mboka na biso Congo oyo pe bazali na souci lokola biso nyoso pote mboka oyo ekende liboso. Na motuna na yo na ko yano la boye. Toza biso naza na façon mibale na kolobela na kolobela nanu en tant que mwana mboka cadre ya UDPS et puis na koya ko yano la pe en tant que moko ya membre ya famille. Bana pona banda en tant que membre de famille. Bon, en tant que membre de famille Papa Etienne ndenge biso to benga kaye azali moko o nakati na mboka na biso to kokiko présenter ete
ce qui a quand joué rôle munene na kati ya mboka a plus forte raison à niveau ya famille aza mutu oyo famille mobimba tolobi to bungisi o to bengaka baoba to bungisi moto monene o biso nyonso asangisaki biso nyonso famille ozala mwana tata kulutu mwana tata mwasi mwana tata leki biso nyonso tozali ko se retrouver na sima ya mutu o to bungisi lelo eza pasi attendez tous à Colobelango lelo matanga nanu to lever yango te matanga ndenge to monaka soki muto akufi ezoka ta mikolo moke bokundi moto bozuita yake bobosana mais oyo ya biso ekomi pasi po eza ndenge to lobaka toza ba africain toza ba to mwindu toza neti sikoyo na oyo to bengaka devoir na ebite tokoko lobango na ndenge tolobaka na minoko na biso ya mboka eza neti bato balobaka ke no bino baloba bozaka na chibau bon tokokokisa ngo neti ke tokokisi mobeko oyo ya mboka te mpona tanke mokolo akundami nanu te antuka tokokobeta mbonda te tokokosala eloko moko te eza vraiment nyongo monene obisoza na alo na niveau ya eloko wana na famille to salaki pression na ndenga ke a partir ya makamu nyonso ezali kolobama papa ayebana kokundama na lombango po ete molimo na ye ekende na kopema namoni eloko moko te oyo ekokaki koempêche biso na niveau ya famille mais toyebi ke azalaki na famille mibale famille politique na famille biologique na niveau ya famille biologique biso tozali na problème te toyokanaki eke na mois ya mars nde fale corps ya papa eya epai boyi mais etalisamaki ke na famille politique batelemelaki eloko oyo na ke ye aza moto oyo aservaki mboka oyo na niveau moko oyo mokili mobimba ekoki koya kohonore ye tokoki kondima te ke matanga na ye to obsèque ndenge tobengaka yango na monoko ya lopoto ezala lokola ba obsèque ya moto moko azalaki na valeur te kolandisama na ba masolo oyo esalamaki na niveau ya famille na bakonzi ya mboka eyokamaki ke famille apesaki proposition yake mpona kohonore molimo ya papa efale kokunda ye na bisika songolo mais bakonzi ya mboka baboyaki bisika wana batalisaki ke balingaki bakunda ye na niveau ya cimetière ya Gombe juste na entrée ya cimetière bapesaki mwa esika yango mikolo mbula ndenge ezobeta mai eza kotonda kuna mwa ete mai eza kotonda kuna mwa ya kotiata lokolo eza ti bon yo moko tala na ran ya président Tshisekedi bakoki kokunda ye te esika oyo toyebi ke na nsima mikolo mpo cimetière wana esi ekangamaki ezalaki cimetière moko bakoki koya kodésaffecte yango ekomeli ba résidence bakaboli ba mapango place wana yango biso na niveau ya famille politique ngai en tant que membre ya UDPS tolobaki ete place wana ekoki te mpona kokunda président na niveau ya famille biologique totikaki bato sikoyo na nini na qu'est-ce que c'est puisque à l'issue ya place oyo toboyaki alternative ezalaki nini nde eloko ifale koyeba kokutana koyeba ndenge nini tokoki kobongisa na bato ya pouvoir bato ya gouvernement bamonaki ke place oyo bango bapesaki nde ezalaki place oyo bango balingaki bakunda président mais na niveau ya ran ya Tshisekedi Tshisekedi akoki kokundama te na place wana akoki kokundama na place wana te mais sikoyo date ya le 20 ya le 12 plutôt eza lisusu te bino kaka famille te bino kaka bamambre ya UDPS te république démocratique du congo na minute oyo eza na mokuya ne tobenga yango ya lingala ya kala eza na mokuya elati pili mpo eza na matanga soko moko nini oyo tobokoyebisa biso date nini bokoyebisa biso tokende kolela nkondo mpo tolongola mokuya wana mpo yo moko olobi mpaka soki alali babetaka mbunda te bokanisi nini lokola le 12 eza te déclaration wana esalami ebimi lelo na ntongo okisite kabuya lokola porte-parole ya UDPS alekaki
kotele sana biso bata media ki ekosale malusu subongote to ko fixer bino likambuni ni susu bloqué date le 12. Merci mingi mona mboka trésor. Toza komona na matanga ya batu nyoso oyo elekanaka na mokili. Batu nyoso oyo bazali ba simple citoyenne to bengaka. Matanga na bango ezalaka na posa te ke batu baya balobelango mais oyo toyokaki batu bazali kosala ba déclaration. Oh ye aza moto pamba aza ne simple premier ministre faut kokunda ye bon c'est tout histoire na isili. Mais eza kotalisa make mwana mboka Etienne Tshisekedi aza simple citoyen ndenge batu bazali kokanisa te. Autour ya enterrement na ye toza komona batu bazali komanifester mauvaise volonté. Mauvaise volonté wana eza na nini na likanisi ete ye moko lera azalaki kotambola mikili ya poto soki azongi azali komobiliser batu. Je rappelle que na ni sorti na ye public ya souka je crois le 31 juillet asala presse 2016 asala presque plus de 5 millions de personnes na boulevard triomphal voilà. Na zaki reporter na ma journal moko na ville à Kinshasa na asala ki sur place na ye bindengene batu basalaka plus de 5 millions de personnes voilà. Ils a pona ko confirmer que bobangi wana eza na camp ya batu yo bazala ko banga ke skoya ya kor ya papa ekozala marée humaine auto bengi na lopoto marée humaine eza yike ya bato obako ya mikili na mikili na ba bana mboka na kati ya Congo kotalisama oyo bazai kumemaye na motema kolakisa bolingo epa ya papa bato nyonso wana bakoya yo okopekisa nani oyo akoki koya mpona korendre ye dernier hommage soki ezalaki kolakisa ke Tshisekedi azalaki moto pamba bakoki kozala na bobangi te. Mais biso toza komona mauvaise foi ya koboya koreconnaître ke mutu wana azalaki na role moko azalaki kojouer na kati ya mitema ya bakongole oyo bamemaki ye na motema mpo kokomema moto na motema te soki mutu wana aza korepresente eloko moko te pa na yo na bongo kotalisama ya koya ya corps organisation ici esalamaki na ndenge ete le 12 corps il fallait koma wa le 17 toyeba ndenge nini tokoka kokandise koorganize ba funérailles kokunda ye na honneur nyonso kasi bisika oyo biso toyebi toza kobenga palais du peuple place wana eza bien dit palais du peuple eza place pona bana mboka eza place oyo une des pièces et kanisaki ke tokoko lela ye na place wana. Alors tozomona subitement président ya assemblée nationale mona mboka minako koko mamokanda koloba ke place wana ekozala disponible te pona nini raison oyo baza kopesa po baza na kati ya session parlementaire. Mais eloko moko oyo na lingai kolakisa depuis mwana mboka Etienne Tshisekedi akufaki depuis le 1er février totikali komona ta drapeau kokitisa mate na mboko oyo ko décréter deuil national te à l'occasion lokola epesamaki programme oyo IDPS apesaki nga na moni bakokaki ko saisir opportunité wana pona ko se racheter ko décréter deuil national ndenge tobengaka deuil national kokitisa bendele ya mboka isika nyonso apoza la Amberne Amberne pote tolela moweyi tokunda ye na honneur yango wana ekoki kosala mabongo. Mais sikoyo na bobangi oyo baza nango na mauvaise volonté otoza kobenga mpona nyonso ezali kosalama papa Etienne Tshisekedi na kolakisa na niveau nini oyo asalaki mosala asangisaki bana mboka nyonso oyo bazali kobengama baoyo ya opposition po ke tovanda esika moko tosolola makambo ya mboka mambi ya mboka na biso toyeba ndenge toko kobongisa yango yango tobengaki dialogue na mwana mboka soko lobi bongo mwana mboka eme mulumba ndeko na biso Roger Lumbala auti koleka na bamedia kala mingi talobi ke na
Kondo Tshiseke dina kengo wa Dondo Léon président Sénat Kondo Tshiseke da sale lo côté kengo wa Dondo Léon leki Kondo Tshiseke di aza grand politicien plus que ye yo makanisi des années tenga na kokolobela bato baza donc na niveau même pas ya kolobela mboka omoni na kati ya mboka ezaneti na kati ya famille soki yo kulutu oza kulutu ya zoba ata oyelelo obeti mbonda baleki bakobina te bakoyoka ote bakolando te na kanisa na makambo oyo eza kolekana moto nyonso ayebi ke papa Etienne Tshisekedi azalaki motu moko oyo bato nyonso bazali koyokela kobanda na president Kabila kobanda na baeveke oyo ya Senko bazalaki soki blocage esalami na makambo tobengi bokutani ya dialogue ya bakongolais bazali koya epa na ye kokonsulte ye me oyo ozotangela nga na bato wana eloko nini oyo akokomema ya motuya oyo akokopesa bato mpe kovandisa bato papa Etienne Tshisekedi atikeli peuple congolais testament monene eloko tobengi accord accord oyo ya Saint Sylvestre eza œuvre ya papa Etienne Tshisekedi soki papa Etienne Tshisekedi akufaki akei atiki eloko wana titokoloba asali eloko moko te accord wana nde esangisi bana mboka yango nde epesi même ye président Joseph Kabila légitimité yake atikala ti lelo po ye mandat na ye esilaki depuis le 19 décembre soki totali na accord yango epesaki ye ke azwa possibilité ya koorganize ba élection po topesa ye ndenge moko ya kobima na bopete omoni wana eza œuvre ya papa Etienne Tshisekedi moto akosa yo te Etienne Tshisekedi aza moto oyo abandi kobunda mibu tokobenga tuku misato tuku misato na mitano 35 ans ya lutte oyo abundi na manduki te tobengi lutte non violente po azali na souci ya ndeko na ye moninga ne moto ye oyo ozotangela nga wana bakende kozwa mandoki babomisi bato basali ba, makambo ebele na ba, bato tobengi ba M23 moto abosani lisolo wana aza te abomisi bato ya koloba kutu te aza moto normalement il fallait ba justice ya mboka oyo esimplike na kana ye balandela ye mwana mboka eme moluma na sepeli na titide okomi nango Kondo azali kolinga moko mutu azali kolinga mwana moko oyo azali kobenga lokwa mwana na ye aza mwana na ye biologique te me nzoto akondo ekotina na mabele te mwana atengami ya sayolisanga bonganga Kondo alingaki bapolitisien bakoganga ya saya kobaluka sali mabele obitanga kozonga soka fukami kaka papa Kondo akoyoka ye mawa lelo oyo bakwitisa nzoto ya Kondo te na se ya mabele esanga bonganga ministre ani atengami esali bino bato ya mba membre ya famille pasi te eza pasi tokoko bomba ngo te eza pasi mingi mpona komona ndeko oyo azalaki koliaka na limete wana mwaye te koliaka bafufu na limete bandeko nyonso oyo bazalaki na biso tozalaki lisanga ye moko komone pe lisanga me ya ye lisanga bonganga yoka kombo sikoyo lisanga ezali kosangisa bana mboka mpo na susi moko awa lelo esika ye akomi wana banome soki ministre kongo ebongi mpasi ya bakongole esili o esika akomi wana nde akomi conseiller ya solo mpe ya kopesa nani mwana mboka Joseph Kabila conseil ya keno president totamo na lokolo oyo na sûreté que akosala yango mpo nini na minute oyo ase retrouver na kan wana ako appliquer oyo bango bakomi kosalela omoni toza na situation oyo ezosengela ke mboka na biso eza na maladi soki moto a maladi basalaka nini badiagnostike baminganga babengaka diagnostic osali ba examen na laboratoire boluki maladi oyo aza nango mwa malaria soki nini botangeli ye kisi nini oyo efamela mpo maladi wana esili so diagnostic esalami na Senko kisi mpe yango wana accord accord
mais awa siko tozo lobela accord accord ba violer ba texte o izalaki accord wana yangote mopesinga makanisi na Congo so kisi so nendeza blokwa to salaki diagnostic na sene comme toi na mbongo osomba kisi te na iliga ya pande ko nanga Patrick pesa ngosa za aspirin de landa ko ninge ko mona na mo aspirin na ngamba pesa ngana me anu mo kala mu tuza pasi lobi na tongo so na zimbongo yangote wana ngona Congo yangote toza nango poni ni lelo yo mutadota la be pasi ya yemoko abosani ke ndenge na aliao na zalaki neti molobeli ya peuple molobeli ya peuple tokende nanu ngamenza na sepeli na zuyo mona mboka Valentin Mobaki mokela kenda ko mona mokonza mboka lobi je suis allé en tant qu'une personnalité je parlais avec le président de la république je lui ai dit les testaments laissés par le président le président Lobaki même les bosso ya bino bana naye je parle de bana biologique les bosso ya bino bana naye que aponaki Félix était le quoi premier ministre aponaki Valentin Mobaki nanza ko zongela na eloko yo balnde ko balandi bolanda esiko yo malamu mutu oyo akufi na kogi kozala na kati ya bana oyo to bandaki ko landa lokolo naye tozana no bana mike na koyeba makambo nyoso o ezalaki ko lekana na musalo ya zai ko sala na ko rappeler boy na zaki nanu étudiant na zotanga na yese ngai na zaki parmi ba étudiant oyo na zaki ko memela bande ko na ngai ba étudiant na campus ba statut o ya UDPS toza ko kende ko kabola pe koyeba ndenge nini tokoki ko manolango pe kokomisa ngo makanisi na biso tango wana nazali elenge nakoloba na ane 1988 tozali nanu na clandestinité oyo UDPS mokili eyebaki te biso tozali na dans l'ombre tozali neti bato moko ba réserve ya stratégique ya papa Tshisekedi abombaki biso tango wana oyebaki déjà Valentin Mobaki déjà Valentin Mobaki le roi nazaki na UDPS te Bruno Tshibala je sais que azalaki na kata UDPS mais atika akendaka ngambo ya Kibasa 35 ans tokokoloba te que 35 ans pour tokotanga 8 ans d'élite pour le temps où yaye kozonga pas président Tshisekedi eza 35 ans mokile ye beloko wana 8 ans nazana bilili oyo ekoki kolakisa tango Bruno Tshibala ayaki kokutana na biso na Afrique du Sud akutanaki na biso fédération to yambaki ekuna na masolo to sololaki na ye ayebi ndenge nini alalisaki biso pongi ndenge nini tozaki na elikeke mboko oyo ekoki kotelema mais eza pasi pe mawa komona ye ko violer accord o eza to bengaka haute trahison nanu to kundi presidente ya ndimi ko kende ngambo kuna na violation ya accord na ko kende ko landa misolo mwana mboka Bruno Tshibala o tozana ngo eza nini na ebite soki to ko benga eloko eza laptop ayaki kuna azanga kina ma coquille ata ko mi offrir laptop à Pambo. To sanga na ki. Mais si problème ngo pende ya mwana ba le président ko fete ki mi solo e belé yo mwana na ye. Félix za ko vanda na poto. Yo vanda ka na Afrique di dou la ka na ba rancho ou la ka na ba le musée si ko ba Bruno, si ko ba Bruno a zo va di zela zina sista, na sista moto na Bruno zo vanda na Lemba. Locataire ma kongole ba lobi ko tu garantie tse ka le ka de ma po 3e mois sa sale la ke se ko so pour la te ki bo comprendre ye mo moke mo na mboka Bruno Tshibala et sika ali wana ata ko lande mission bien ba tuna ye ba ko yebisa ye azanga ki na makoki ya komiso mbela laptop to sangisa ki mbongo na bande eh o mo rendo mo de rendo to so mbile laptop to offrir ye laptop donc azongi sa ko ye asong sawa sana ngwa ya binwa na songsa soki na koloba na bosolo akokende ko zongisa ngo epa ya bana mboka esika federation ezwa mikuna
Non. Je me débrouille d'après les moyens de bord. Mais dans le UDPS, cadre ya parti. Le parti, c'est un grand parti. Et il y a un cadre. Ya Bruno Tshibala lera za ikotele maliboso ya media mutunyo sabi ke no oyo azali etena ya Tshisekedi na juste kaka na statue wana ya za mutakolela lela te za mutakolela lela te puisque na kati ya parti tozana ba membre d'honneur na ba membre bazali ko soutenir parti na ba cadre na ba ba membre d'honneur ba katebe ka toto te Capté bien tout à sa membre et des pestes. Tout à l'heure, c'est que chaque mot est émotionnel. Il y a tout, tout le temps répété puisque Baza Batu Oyo, Baza qui juste n'est au Bengaka, va profiter. Mon solo est belé, ou à Pitomone à Yawa, Mikolé, le Kyoyo, Tolbaki, ou à Yé, na jet na Yé, na Sima Mikolo, à Koumoyana, ba vol, yani à avion régulier, ou à Naza, Moto Mosolo. Tu es bien, Lolenge yake soki balingi ba corrompre yo ba débaucher yo ba yena mbongo wana eza mbongo mboka na yo yo zwa yango mais soki yo ozwi mbongo na yo na mbongo o trahir basombi yote na monde ke mona mboka ememulumba lelo yo
peuple a sala nani confiance nani mukolo kondo akufaki na tamboli na bawenze ko za ko recueillir ba point de vue ya bandeko bato bele bazay kolela nzambo sali biso boy point nini nzambo tiki biso na position point nini peuple a sala nani confiance surtout na makambo eleki débauchage de salami et belé peuple ebita komine ko la moine etiki mobutu penza komba ka susute kondo a susute peuple ko moine etiki ata ila nani confiance bon. Nenge parti nabiso IDPS esa parti où ezali basé autour ya mibeko auto bengi respect ya ba texte na kati ya IDPS président Tshisekedi avant kufa atika ki ba cadre oyo ye na mokolo to na ye asila ikotia bazalaki bato ye apesa ki confiance ke ba ko continuer ata ye azate na idéal ou yaza ko bundela sikoyo yosuki otosi mibe kote ba batela yo bitumo IDPS aza ko bundela auto bengi respect des textes état de droit justice ezala ka basé sur mibeko ba texte na mibeko ona yangonde elobi boye ba tu o ba kenena dialogue kokutana ezaki na délégation. Na délégation nyonso ndenge bato bakendaka chef à délégation azalaka muto azali ko représenter délégation à IDPS ezali mwana mboka et Félix Tshisekedi yende azalaki na bâton de commandement ya parti politique ya rassemblement oyo sangisa ki lingomba mangomba nyonso ya opposition yende akokaki koloba yende atiaki mokoloto na accord na mokanda ya suka bongo Mobeko oyo ezalaki ke mutu okoki kokende ko representer oloba na kombo ya parti ezalaki te yango no moni mwana mboka Mobake Valentin Mobake asilaki ko mikweisa ye moko ko milongola biso to benga na lopoto auto exclusion po respect ya ba texte ya parti parti nyo seza regina mibeko wana ezaike yosoki okwei na mbeba bolimbi sezate il faut sanction disciplinaire exemplaire po ba petit peuple ya biso na sima to benga bango ba militant na ba combattant bango ba kosa mbeba le msusu to kozwa ngonde ngwana po baza me yoza cadre yonde fo pesa exemple yango moni to koke ko pesa ye chance te yake a ya ko bebisa Moussala Nyosu et Salamaki, tu comité na souka, puisque rencontre ya Senko, tu saliba sans abonné. Et ça a prévu pour 3 jours, mais tu ke nango souka. Sans amisa, tu souka mine. Alors, na simakaka ya ba égoïsme, na ba intérêt individuel, yo ke ne kolobano, moi na mboka, Kabila, andimaki ya yambayo, po o ke ne kokuta na ye en tant que personnalité politique. Mais, le réseau kende, osa na famille politique, osa muta IDPS ko kende te sans que osa na vale ya parti no lobine falo kende bongo de deux soki totali mwana mboka Bruno Tshibala azalaki porte parole nenge mokile yebi na kati ya rassemblement mais na kati ya rassemblement leur président Tshisekedi azalaki mutu oyo akokaki ko representer rassemblement na moment wana yenda azalaki président ya Conseil des sages, en même temps, ils ont joué le rôle président du rassemblement. L'air à Koufi, donne échanger. Mais c'est qui le vice-président déjà ou tu as fait un an? Non. Oui, parce que c'est là que moi, je suis le patriarche, Mwando Simba à Koufi, mais il y a Pierre Lumbe. Moi, je déjà. Oui. Président Zalaki, oui. Vice-président Zalaki. Voilà. Hiérarchie, il fallait tout ça. Il fallait tout ça, bien sûr. Mais si on a un niveau, il y a un accord qui est à Senko, il y a un accord qui était tout ça là. Nalombango po plutôt remplacer oyo asilai kokufa po nini ye président wana ya conseil des sages ndenge mibeko lobama ki yenda kozala président pe ya sensa auto ben conseil national suivi ya accord na bongo nde totala ki eke tokende biso nyoso bana ya ndako bana tata moko na kati ya rassemblement tokutana to solola to pesana makanisi
nakati ma solo na bosangani mwana mboka Bruno Tshibala azalaki wana a signa ki pe nakati ya liste ya présence tango nyonso na PV na ba makamu nyonso elobama ki kuna totala ki boy rassemblement esangisa ki mangombe bele ezaki teke esangisa kaka IDPS ya ngomoko biso IDPS soki to jui lelo oyo na ni poste ya présidence rassemblement biso moko wana pe présidence ya conseil des sages toko sala oto bengi to fistré bande ko mususu lokola tozaki bana tata moko to sala nini dynamique ya sika toke ne biso nyoso na partage ya ba poste ya responsabilité po biso nyoso tozala impliqué na loko wana Bruno Tshibala azalaki na cadre ya IDPS ya zaki na quantité ya kaza individu cadre ya IDPS lokola IDPS et sangana ki ba yokani ke non Félix mwana mboka Félix Tshisekedi yenda ko aponami lokwa président ya rassemblement yepe ataki mokolo to na mokanda wana akokaki ko milongola te metala lokola moto sokoza deja osolia ki kanyaka basi ba pesio misolo ozala nyongo il faut futa aluki oyo to bengi na lupoto prétexte pona kotika bande koneto sto sangana ki prétexte wana nini ona zoka libumo pasi na bimina na kena no na kozonga po akima abimagende na libumo pasi akibimina libumo pasi un responsable il faut assumer to mona ki papa Étienne Tshisekedi des osala biso pasi na motema soka kufilelo azaki na ba rendez-vous médical oyo akokaki kokene ko remplir bazali ki kozela ye oui mais na ye je me rappelle na salaka commentaire ya jour et anniversaire na ye to yakati na ndako voilà albagi na biso ke fala kende pa problème ma santé mais atal la no mboka kama mboka moni souci voilà alors atikali maladie ko kolati na niveau pe ndamba ye ko benga ye esuyer mais biso na ndenge to yebeli Bruno Tshibala akokaki ko kende te atika makama mboka pour aloba ke non libumo pasi lobi ler na libumo pasi wana to yokomi ko yoka ke ake kosangana na lingoma moko songolo place oyo biso IDPS na rassemblement bo siège raté pour IDPS na rassemblement ezana na siège nango siège IDPS eza kuna na 11e rue na permanence rassemblement na 10e rue mais place oyo bakenaki ko kutana wana ezalaki déjà violation ya mona mboka yeme mulumba to tambola mwa mukena lombango tokomo ko pusa na biso malem na suka mais le kambuni ni zoleka entre ba cadre ya rassemblement na honoré ngwanda ba cadre ya rassemblement na honoré ngwanda ba lobi Félix na Pierre Lumbi na poto ba kwa ki même pas ko sala point de presse wana ba ba ko panza bango Pierre babi misi susu ba information belé politique to lingi politique oyo ezali kotonga mboka oyo ezali kolobela intérêt ya peuple honoré ngwanda toyebi sika uta ye ayi politique asalelaka toyebi intérêt nango soki ezalaki mpona kobundela mboka lere tosanganaki na makambo etali dialogue akokaki mpe kozala na kati puisque esangisaki baforce vive ezokobundela mboka mais akutanaki azali banda ya masolo wana po ete elakisi ke ye ya ye agenda eza agenda moko eza na intérêt ya peuple congolais te eza intérêt ya ye moko soki azalaki mutu azobundela peuple na makambo elekani na Genval Genval eza na mikili ya poto akokaki kokutama na masolo wana akutana wana te wana eloko ya liboso de deux ba force acquise au changement nyonso et bunda basanganaki bazo bundela ko bundela o bisto bundela na libanda et que c'est ni ande ko nawe akati ako comprendre ngwa ya binu bwa mimi libanda ko o comprendre ngwa ya pana binu mlele mo respect mobeko ya li kuna respect mobeko ya li ndenge zalaka to ko kende le msu march to sengi autorisation ba pesi biso to sali to zongi mais awa eza bongote boko senga march ba pimeli binu pour preuve organisation ya obsèque to sengi pona ba organiser obsèque ba boyi lelo yo andre ki muta komi mukanda
pona ko pekisa ekete ngai na boyi makunda tsekede na place wana na permanence mais ce kotali na ba place o bakundi kundi bato toza ba place ebele o toyebi cardinal malula bakunda yo aza wana na ni e chao cimetière kitambo bien que c'est tonda mais eza pembe na bandako bakunda ka bato cimetière kintuka kutu bandako eza na kata cimetière kintuka soko ke ya gombe autour à cimetière gombe bandako eza na 50 mètres te bandako eza soko pona papa titi e komi o mobeko o bakokunde wana te nyoso wana eza mauvaise volonté o biso toza kolobela pona intérêt ya peuple ya muti seke da kufinelo mais baho baza kubundela ba service mususu o baza kubundela ba intérêt mabumu na bango bati kokosa bato likambo ya ya na koma esiko yo tuni motuna nani bakonzi ya rassemblement ne tozo benga président du conseil ya sensa de sage nani Pierre Lumbi na mwana mboka Félix Tshisekedi ya solo baza na mboka poto mais na ba agenda na bango o ezali mulai baza ko sa ba contact baza kuna pona kolobela makambo etali mboka alors programme moko tezaki prévu na bisiko bango bake ko sala makelele pona koloba ke non il fallait baya ba sala point de presse na isika wana eloko moko te e mingi kotali sama eke na mboka na biso politique ya mboka masolo ya mboka elobamaka na Congo anta ikuku kene kolobema na mikili ya poto e uzan impact nini uzan impact te politique ya Congo salamaka na Congo pour preuve l'air bana mboka bakoya awa bazana ba masolo o bakoya ko pesa na bana mboka ekolobama na stade to na bisika o ba kosangisa bana mboka pona ko pesa bango contre lande to ko lobela ngo jamais na ba place oyo ba tusoki kama to ba tuzomi bakutani place wana eza na impact to ko male la suka mona mboka Félix Tshisekedi ya komina camarade moko ya président de la république ba faute ba image na etamboli mokolo ya lendi ndenga sala ki 1h30 donc 90 minutes de lisolo na moninga na Emmanuel Macron et puis si bino na rassemblement na IDPS moi pour être beaucoup mina moninga moko président de la république son excellence monsieur et puis si bino moi pour masala ki 1h du temps 1h30 à lisolo na koloba ya solo moninga na ya kelasi donc moi la mboka Félix Tshisekedi ndenge to benga ka les Rangers général aza mutu oyo abandi ko bundela mboka banda bolenge mingi baye ko découvrir ye lelo mais na bolenge na ye a sali parcours na kati ya parti ti eko komise na niveau o ya komaki chargé à diplomatie pendant plus de 8 ans na cadre wana a sali ba rencontre belé na batu ya monde diplomatique ya occident otobenga ka ba décider yango kokutana naye na mwana mboka Macron eza teke bandi lelo eza bato ya kotoyaki e eza esengo mingi komona baningo yo kotoyaki donc aza mutu apesi yo valeur komona yo na kati ya musalo zo sala mutu aya reconnaître bravoure na lito sali eza ka batu nyonso te yango moni toza ko lancer pe ba félicitations kuna na mwana mboka Macron et toza ko souhaiter que mboka na biso pe e koma na niveau wana ya démocratie et que bilenge o bazali a oba mayele soki pe bana makanisi ya ko construire Congo yo ba ko kipe ko se lancer na carrière ya politique pe ba pona ba ngone ba poni mwana mboka Macron kuna na mboka France merci et vous avez ce moment mwana mboka e même lumba to rappeler que vous allez cadre ya IDPS vous allez pe membre ya IDPS fédération ya Afrique du Sud vous allez pe neveu ya Étienne Tshisekedi ya mulumba donc ndeko ya ba Félix Tshisekedi ndeko ya makila tout ce qui s'accord et kuya na Kinshasa to e kuya te kondo ba kokunda na mboka ba paya to ba kokunda na Kinshasa en tout cas mwana mboka trésor papa Étienne wana nazo benga papa Étienne mais na cadre ya parti na bengi président Étienne Tshisekedi azalaki moko ya bato oyo balingaki mboka Congo mingi
ana mokolo moko te atikala ekozwa likanisi yake nova na mboka mikili ya poto azala lokola refugie ou bien exil ndenge ba musu ba kima kima ba kenda bakanga ye ndenge tozali komona kotia na ba boloko kobotola ye biloko kobebisa mapango kosala nyonso atikala kokima mboko oyo te. La seule façon où y a honoré mes moines et puis na testament na yasuka atike ki et que tokoki jamais ko trahir Congo ni ko kundaye libanda azay koloba aimer le Congo aimer son prochain prenez-vous en charge donc zaki ba maloba ya motu yo ezalaki eke ye pona ko sukisa parcours naye ninge azalaki politique. Il faut akundama awa na mboka Congo. Pour la boye ya kor, nasir autobenga na français, ce n'est qu'une partie remise. Nasir na cadre la partie toza ko sangana pour na ko trouver compromis. Ndenge nini tokoko yokana puisque soko tali na calendrier ndenge pesa maki na UDPS to sala ki programme ya ke de 12 ti le 17 nde ba pse ki fallait salam. Mais ngambo kuna isusu ya bato pouvoir ba monaki ete to associer ki bangote na organisation. Le 17 wana zaki mokolo oyo bango banga ba sala ya bango anniversaire 20e anniversaire depuis ba ya. Anniversaire ya nini? Ya entrée à Fleur. Mais toza na mboko. Toza ko tumola te na mboko oyo to yokaki biso nyoso to lubaka ke non lokola Mobutu akei to vu libération en solo. Mais depuis Mobutu akei to moni oyo to bengaka bonkai et à libération te to célébraka bonkai ou bien to célébrer libération solo pour na biso to yebi eke date wana esa date moko ba to baye ba mitie ke bango ba ba libérateur leloyo soko ta limboka na biso na ba classement na niveau nyoso oyo mikili nyoso esa ko zo manaka te Afrika wa toza kokutana kaka na suka molongo tozo kutana kaka na suka na ba makamu nyoso soko tali dollar leloyo na ba petit peuple o baza kozwama makoki eza kokokama te ni ya kufuta ndako ni ya kufuta transport ni ya bolia donc nyoso wana tokoko beta maboko te poto lobande libération ya ngwana bistokoko saluer jamais eloko wana et puis de leloyo tokoko zala na liberté ya koloba ndenga na zoloba no boyete normalement na mikili misusu na lavani na Afrique du Sud na zana mibu presque tokoloba na zo landela presque 20 ans kuna oyo na vandi na kolanda démocratie oyo zo lekana kuna okomona ke mutu nyoso zana oto bengaka freedom liberté ya ko s'exprimer. Ce que mon esca boyo zana ngo d'accord te au lobby mais pas na biso to zana liberté te alors que to combatta ki banda époque Mobutu pote démocratie sur le kota liberté kota peuple azala malam mais to moni oyo to zo benga o bango ba bengi libération o date oyo zo baba célébrer wana eza ko célébrer des dictatures mususu o basili ko meme la biso na kata mboka Congo. Je crois que tout ce célébrer de la dictature, tout ce qui célébrer ce qui démocratie, il solo et côté. Il y a une date où pour la biso, et le bel biso, le monde, tout ce monde, le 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 bis moko to changer ka chauffeur mona mboka eme mulumba to silisa lo basuka nini ri ko loba na bandi ko nyoso balandi biso ane mo mwa mukuso ko loba la bangoni bon nazo senga na peuple congolais to bungisa eliki ate mboko eza mboka kitoko nzamba pesi biso mboka kitoko oyo tokoki kozala na pasite to lingana to sangana to za na bomoko tozala mboko oyo tokoki soki tolingi yango tokotonga mboko oyo na misala tokopesa lokumu na Congolais esika nyonso akozwama lelo oyo topanzani mikili ya bipai ya mokili ya molongo bato bakomi komona Congolais aza na valeur te kala te awa je crois ekozala deux semaines eleki
totali biso nyonso na ba réseaux sociaux ndenge ba tchaki ba photo ya bande ko na biso ba congolais bango pe ba ke ko dinda na mai ba dinda ki na mai ba zoka tsandi ko ko na okene na Europe pe na ba ama bande ko wana ba si to ko bali vraiment souci nini toza na ngo to lingi te ba congolais to ke na ko lukaka vi libanda to ke na ko kufaka pona ko luka ndenge nini to ko kozala malamu mboka na biso etondi nkita mboka na biso eza mboka oyo tokoki kotonga yango na niveau ya ba mikili misusu yango nazo senga congolais nyonso ta oyo tozali eza tant ya comprendre conscience toza komona ba jeune garçon nazaki vraiment na passe ya komona ba ndeko na biso kotonda na ba cyber café po eza système wana develoterie yo jeune homme ozowela na ke nokobeta develoterie jeune fille na ke nanga États-Unis mais le okoma États-Unis réalité ono yebi yango te koyebela ngo le okoma kuna ndolo basoki na yebaki mais déjà soki na yebaki po futa bien oya kozonga ekomi masolo mususu eza Eldorado te eza monde à part oyo ke nokovive misusu pe bazokende na idée que non na ke nokoluka bazo tia ba annonce na ba réseaux sociaux o tozoluka bato ba ke no sa misala bisika songolo na Arabie Saoudite na Europe bisika okoma kuna o se retrouver okomi esclave okomi kola na bambwa okomi ba pardon bazui nzoto na yo ba niki yo okomi corned beef bato ba ekolia en Afrique donc nyonso wana eza pasi biso toza na nini na souci ya kemboka na biso to tongango to lingana tozala na bomoko alo toko tongango ndenge nini lelo toza komona ba oyo baza kokamba biso mboka eza efandi likolo ya mibeko otobengi constitution constitution le eponi yo toke na ba élection manda no esili soki osali malamu tosala nini tobeteli yo maboko soko sali mabe kaka na election to sani to sanctionner o to rebio vanda to poni mosusu o akoya ko tombo to moni na mboka États-Unis mwana mboka Barack Obama aza parmi ba meilleur président o mboka États-Unis ezwi mais mandane loko le zalaki ya 4 ans mibale le resili esili a sali nini akangi bisaka nae akei mboka na biso foto koma na niveau wana yake non manda esili o sali nini otiki musupe aye meto kokoma na niveau wana ndenge nini soki to prendre conscience te soki to s'impliquer te na makambo mboka na biso totika distraction o to buza lelo soki bazolobela na makambo mboka omoni ba genome nyonso batondi bazotala match na television o bato bazobeta match wana soki match esili na compte na ye ba million ekoti bao baorganize pe ba championnat wana na ba club na bango baza kosomba ba joueur na ba million mais ya yo nini yo Congo le ko gagner ni le bazo beta match wana mikili mususu yo zawa ozo tala ozo le salaire na yo conscience ezonga tozwa likambo ya Congo neti souci ya biso moko a tozo lela mboka ekei na maboko ya bapai ngai natikaki na Congo ba pakistanais bazalaka te na mboko na zongi na kuti pakistanais lelo bazo benge patron bazo benga pakistanais akomi mundele mais ce sont des gens qui viennent des pays pauvres ba pays moko donc bazana nini te mais quand bazo yawa balandi kita pe bomengo ezana mboko alors lelo soki tozana conscience te ba payawana bakoya bakwanvahir biso awa biso tokokoma baumbu bana misala na bango et ekozala pasi soki tokoki kosangana te na kozwa likanisi yake tosalela mboka na biso totonga yango po moto moko ta koya kotongela biso mboko kaka biso moko nakansa nde merci moto moko te akotongela biso mboka oyo kaka biso moko ya moto ya o tokanga ezali ke congolais zwa conscience yeba nini ezali kosala mokolo developer ba misaki ba resultat nga kutu nakansa ko examen de zo bima pona bano bazang ba zwa kite bato batondi na ba cyber na tout na bo developer bimina kamwe Congolais ont conscience. Si vous avez conscience, vous avez conscience. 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 V
merci na yo na disponibilité soki actualité sengi tokozanga te ko ya ko lukayo surtout na mikolize ko ya poto yeba ndenge ni makambo ezali ko avancer merci na yo merci mingi ndeko trésor na PCP merci na bao union sur bazui likanisi ya kolanda moi muke na zalaki nango naza ko pesa bambote pa bandeko bazwami na mikili nyostu na molongo bao bazali na ebike bana mboka o bazwami kuna na Afrique du Sud lele tokokabola video oyo bokozwa likanisi ya kolanda biso naza ko kanisa ekipe mobimba oya base ya UDPS Afrique du Sud naza ko kanisa ndeko capitaine Coco naza ko kanisa Coco Tidingi Moïse Kachibui donc Kempes Kabundi Willy donc Pierre Jeff Bionyo sona pesi bino mbote bisika bozwami sans rival mobundele ya mboka esiko zwami na bosani yote en tout cas la pesi bino mbote bisika nyoso bozali na bosanite pe bandeko oyo bazwami na mikili ya poto Roseline le peuple d'abord Yonde ozali ko sala fierté ya bana Congo esiko zwami mbote euti e pa na biso e pa boye Daniela la lutte a continué yebaka ke lutte ezo continue. Papa a kei atikeli biso devoir oyo il faut ko relever défi oyo yango na kanisa balasima tokozala sou elongo merci nga mbote na bande ko nyoso ba prendre déjà conscience soko prendre na conscience te mbote na nga komelio te soko prendre conscience tokolonga nzala na kobanga nzala tokotika na za me to prendre conscience merci nabino.